Lepa chef, chef, epa chef Papi Kakol mpo nga bomba te na nga mpenza polele banda ofuta minerval te pa chef Papi Kakol yango moko ozwa ba 12 ba mo fina. Eh, orchestre eza orchestre eza ezaka ya mutu te. Orchestre eza ya Big Boss le roi de la forêt. Orchestre ezaka ya mutu te. Nga na ya wenge orchestre ya mutu te. Nga na ya wenge orchestre ya Big Boss le roi de la forêt. Ça n'a rien à voir na na ngo nde na koloba te. Moi moi ba guerre ekomi ACC entre yo na na ye. Bon, même pas, même pas. Nga pe na drummer na ngai ti. Darius. Yaka na. Yaka na. Ayebi na ngai te, nayebi na ngai mambo te, ngai naza na ngai musicien ya ya les rois de la forêt. Hein? Na na drummer na ngai et tout. Ndeti hein? Masa na ngai drummer na biso ya orchestre. OK. Na bino place autaki na wenge faut toloba te babi azwaki afuta ye babanda ofuta minerval te ya beta na wenge te nga natuni ye kaka po est ce que yo pona yo pona je yo ofuta minerval bamise bafuta meme minerval po mata na podium rien po babi ba je ba drummer surtout soka ba tio chef il faut foutre sara minerval rien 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 biso eza gratuit rien lo te tika drummer na nga kene et tout. Pardon boya na, na, na chef na biso Axel aya aya nano pardon pardon natuna bango nano chef pardon yaka nano monga abenga ba chef nanga na respect. Ok. Chef bassiste ye oyo babeti ba plan. Ok. Nabi bofutaka minerval po bofutisa ba musicien minerval. Non, awa musicien po ayemba minerval eza te, awa eza kaka cours. Donc ça dit cours biso toya ba koko ya Werrason. Donc tozozwa cours oyo papa na biso azwa yango wana cours wana kaka université maison mère. Université maison mère Wenge Musica maison mère les grands formateurs koko na nga Werrason. Donc awa biso tozwa kaka cours. A mbongo ezalaka te. Chef na biso ya chef chef pardon. Mais chef ape na bataille ya ba Camerounais ya solo hein. Auti Cameroun. Ah, nayebi si yo JDT akamwa akamwa biso mais soliste oyo akobeta kitoko boye danger ndenge nayebi te aza ne auti ne Cameroun. Okay. Aza congolais mais auti Cameroun. Okay. Aye kaka po achanga kaka poids. Okay. Eh. Mais chef, yana makambo moko elekana na ba mouvement bino ba chef bofutisa ba musicien minerval trop so musicien mikolo wana osolola te olombo te mpo amata podium ebomaka mpenza genre te eza na problème ya minerval te mais eza kaka problème ya ya travail kaka. Okay. Soki omérite okozwa na yo makambo na yo eza kaka mérite bongisaka mosala omona kaka makambo nyonso ekende yango bien minerval eza te eza kaka biso nyonso toyekola moto ayebi aza te toyekola toteka culture congolaise. Voilà. Besoin éclaircissement. Salaire na musique à Congo ezalaka te mais na maison mais tozwa na biso la tondozwa biso la régulièrement par mois penze bana tondozwa biso la pardon tondozwa la orchestre na biso Alex eza orchestre na biso ya pale na biso te parce que ngai ngai soki na bi to wana nakokosela bato makambo ngai nayembaki yogo nayebi ka frère na bozali na wenge Yannick. Ouais, c'est mon frère ngam nayemba na orchestre nayemba bango ebele nayemba ba Jenny ba frère na ngai grand chanteur nayemba ba Dinara ministre d'ambiance nayemba ba parfum d'hiver ndachubaka ba likolo makasi nayemba ba basemo ebele awa nayemba yemba yemba ba Michigan ba grand chanteur na biso ya wenge nayemba bato ebele nga moto ayembanga café room parce que bango tu batikali nga nayemba bango. Mais alobi ya salaire ebanda ozala te bara bazwa mbongo kasi oyo bachange de vie mo bosala deux fois ye nde azwaka bongo ti azwaka bongo ya problème na ye te eza Yannick ti Yannick nde azwaki mbongo na ye ceque nga naloba nini nga na bi de ma part nazwaka na ngai niongo ya nani na defa oyo naboya kofuta nzambe ye bebe na ngai elengi koleka kutu bombo salela ngai bipale melove kosimba te. Elobi kaka te fo ozala na orchestre il faut soki okumela kumela kumela trop te non nga namona eta na ngai ekoki nasali mwa carrière na ngai na ndenge bien dans le bon sens esalama bien wana wenge eza wenge na biso ekochange rien ekochange rien eza orchestre na biso ya monene ya mboka oyo tolingaka yango makasi biso tout. Merci na internautes tout bazolanda biso partout dans le monde à travers Concept et Touch TV, la chaîne d'actualité, la chaîne du moment. Merci na confiance oyo bopesa biso ya mosala tosalelaka bino. Bo continuer toujours ko partager ba vidéo, ba commentaire na bino ezopesa biso toujours makasi ya kosala mosala mpe ya kobongisa mosala nde bozolinga. Ba j'aime na bino yango ezo motiver biso. Micro c'est toujours le vôtre Alex Ngandu mwana Muluba, le Benjamin de la presse mwana ba mama, autrement dit mwana Nzambe. Un grand merci na confiance wapi bopesa ngai mosala na sala bino. Merci na Levi King Vision aza derrière la caméra. Merci infiniment na mama Afi, mama Masolo ya papa Audace Milandu, Patrick Trifazé courant ya Chine Gombe na Gombe 32 ans de pouvoir. Un grand merci à toi les jeunes boss, le fils du pays Apache Moupe mwana mama Linda, bon séjour na Katsakin. Merveille Mapangala le consolateur, autrement dit le buteur de la prolongation. Aimé Bambongo na kati ya Californie azotala biso, mon vieux, je te salue. L'ingénieur Dominique Alana na kati ya Luanda, mon papa, big dédicace à toi, place aux âges. Je pense lors de l'introduction à l'attaque, vous avez vite compris que je suis avec Arnold Bassé, les mélancoliques. Il nous a invité dans notre solo là, tosolola masolo ya détermination, tosolola masolo ebele ezali, tosolola ya baactualité ezodomine na la toile nde tosolola ngo na ye. Les Vikings sont même langage fongolanga na son invité na ngai Basele, bonjour. Ouais, bonjour, bonjour, Alex Ngandu. Bodissa. Ouais, santé pepele, toujours dans les bons. Que le bon Dieu fait grâce, donc naza toujours pepele. Napesi mpe ba bonne journée na ngai, bato to baolanda ngai pendant la journée et pendant la soirée aussi, ba bonne soirée na bato to balingaka ngai, balingaka émission oyo, et ba bon après-midi na baetu oyo bazwi occasion kolanda ngai, donc na midi quoi. Félicitations d'abord, malgré bomamaki dikuka tomonika Basele lauréat 72%, mais au revesaki yango te ezalaki nini? Non, non, même pas. Nga ntango nabandaki makambo na ngai ya banda nazongela ya chik na ngai, ezalaki vraiment important te naleka nasala bavideo, nazoke chik nasala babiloko ebele, non, parce que nabandako depuis na maison mère. Ouais, depuis na maison mère azotanga et tout et tout. Ekosala mpe bien naye ko présenter. Dieu m'a fait la grâce, donc nazwi diplôme na ngai 72%. Naza le seul musicien ba oyo nayebi te soki bato mosusu bazwa ba pourcentage wana. Donc moi j'ai eu l'occasion de prendre ça, donc je remercie le bon Dieu. Yango moni lelo nabandi kaka na ye quoi. Toyebi te so babiso bazwa ba 72 wana mpo héritier tomonaki 57, hein? Watana bazwa ye 57. Félicitations na ye, félicitations na ye, c'est pas donné à n'importe qui oyo bakopenser na basuccès balare na ye aboule ke musique lisusu azongela chik. Donc na félicité moto na tembe. Donc toza kaka biso mibale année oyo toprésente, azwi 57, ngai azwi 72. Nakoencourage ye alongolaka kisoni, asala makambo na ye, azwa na ye, azwa na ye na losambo na ye na mayele na ye. So azwi yango kaka au sérieux, ekosala ye bien, akozwa mpe bapourcentage ebele, parce que nga na centre na biso naza normalement nakobima mpe lauréat, parce que na bacollègue nango toprésentaki na bango, namona ba 60, ba 50 et quelques et tout et tout, 72 jusque là eza kaka ngai moko. Ok, nakozala lauréat. Yango moni na album nango ezalaki détermination day, 72 pour ekomi 72%, donc détermination day 72%. Donc c'est un peu ça quoi. C'est un peu ça. Eza message oyo bozo lancer na artiste ebele ou peut-être bazwaka chance ya kosilisa mpenza ba, ou non, kosilisa en fait c'est trop dit, mais kozwa ba bac na bango te, ya ba message oyo bozo lancer po bazwa pe encourager bazongela ba classe. Bon, eza ekozala mpe oui ou non. Bon, ngai déjà ntango natalaki ke lifanto na ngai azotala lifanto na ngai alingi trop bafrançais, trop chik, mayele na chik, natalaki ke un jour bana bafrançais wana bazala na curiosité moko boye ya dans le sens ke aye yango moni sikoyo nabulaki nazongela na chik, nazwaka diplôme mpo mwana nga aza na 4, azoke 5 ans. Donc nalingaki nazwaka diplôme. ecouvrir nga e nayofanda na moi soki moto na tembe abandi chik, ah, natali na bi eza bien, esala mpe biso ke bamusicien oyo babetaka musique, amoni ke naweta musique na chik esimba te, kosala mwa baeffort. Biso bapere bazali na balar, mais yebi kaka sero wana so obetama musique, omona bakokata bachik banini. Natali ke ah, nde naomona naozwa mpe mwa 100 francs nini, nafutela mpe mwana minerval. Ah, seke nga mpe nango mifutela mpe minerval yango. Omonaki nazongelaki chik na ngai etu, Nzambe atie ngai maboko, naye kosilisa. Mais eza mpe bien na bamusicien oyo baza na papier te, bakozongela yango mpe chik, obeta ndule na yo, okaboli kaka baje etu etu, ntango okanga nzembo ya okanga nzembo, ntango mosusu ya osimba mpe mwa kaye, kosala mwa badevoir, baexercice mosusu ya mike mike oyo baopesa mpa baprofesseur na biso, ezalaka mpe bien, esalokaka bien, esalokaka bien, ezalaka vision kaka, esalokaka bien. Voilà, merci beaucoup Rosala bato bien bao bazwa courage ya kozongela chic. Il s'appelle Arnold Basele, nde nayebisaki bino mélancolique naosinela bino, aza musicien autaki na maison mère. Tokoswane vraiment masolo ebele parce que nga ti sikoyo ti akomi leader boye ya mbrianga mwa dimi détermination, obi okomi détermination 72. Détermination day, donc détermination na anglais eza day. Ok. Donc détermination day 72. Donc yango moni na Détermination ya Basele eza par rapport à quoi? Par rapport à quoi détermination Basele? Détermination na ngai eza par rapport ya bavie ya vie ke baréalité oyo ekomelaki ngai. Natalaki ke ah, nakende gauche ou droite, il faut ke na se déterminer na eloko moko boye, natia volonté, natia esprit moko boye. Ntango na bino nasala disque, esengaka fo ozala na patience, ozala na maîtrise, ozala na, comment dirais-je, donc ozala na nyonso, ozala na patience, maîtrise, esprit, ozala mpe déterminé. E yango nabulaki kende eza boye, disque nanga fo ezalaka détermination, donc fo nakoma nango ntina suka, donc fo natya, fo nakende naye kobanda na se sentir ke titre na nga natiaki yango. Moni ntango naza déterminé, osentir ke mingi bazalaka disque ebimi te, me nga na bandi na bamista, nazo répéter et tout et tout, donc idéologie kaka ya Wenge quoi. Voilà, idéologie kaka ya Wenge. Détermination eza na combien de titres à disque? Ouais, j'ai déjà fait cinq chansons oyo déjà esili. Nayembeli les boss, normalement eza na eza 10 titres, générique, chanson moko yango asoma oyo napesi bamusicien na ngai to baespace ya koparticipe. Bomona bachanteur na ngai, badrummer na ngai, basoliste na ngai, baclaveriste na ngai, eza chance napesi bango, bomona bango tu, baanimateur, donc orchestre mobimba napesi bango chance wana. Et na générique nasali na huit chansons, huit chansons oyo nabeti déjà, ezali cinq chansons. Chanson moko nayembeli le boss Rami Amisi, le boss Rami Amisi, nayembeli chanson moko ezoleka déjà na baradio. Et deuxième chanson ezoleka mpe na baradio, nayembeli maître Ik Polusi Eka, maître na biso moko ya mayele toza ne lelo na Congo. Ye azalaka na ba bazalaka na babiro na ye, bato ya mayele kaka, bamaître na bamaître, maître Dodo Ndondo ya mama Ange, hein, maître Dodo Ndondo ya mama Ange quoi. Donc nayembeli ye, nayembeli lisusu troisième chanson, nayembeli bourgmestre na biso ya Bandal, monsieur Thierry Bailon quoi. Nayembeli ye, nayembeli wana tosali featuring wana na ya Jackie Gilles Molopo. Napesi, ah ouais, napesi ye bambote mpe na napesi ye bamerci, bamerci, bamerci ebele na opportunité oyo apesi ngai na Ki simplicité wana mpo namona bave oviana bazalaka fier makasi. Ah, sikoyo ngai namonaki eh, nde nayokaka, mais ya Jacki aza play ya kosakana te. Ya Jacki vraiment aza play ya kosakana te. Ngai nayebika ya Jacki, so osali séance ya studio e ntango so obengisi ye na moi, abima te. Mais nga vraiment, ve na ngai aye à partir ya 15 heures, mpasa akosala mpe générique na studio. Donc ayemba à partir ya 15 heures, abenga basele, naza déjà wana, asisi babulo na ye, nake na studio, nakozwa vie vie akati bulo na ye, tomati na ye ti place nga naosala. Vie ayembeli nga nzembo na motema moko. Eh, vie mayembi na motema moko. Vie ayembi, ayembi mpo ah, so bachanteur lelo na Congo, de ma part, soki batanga 5 grands chanteurs, mpo na nga nakobana na ya Jacki. Makambo nde yango ebotaka baproblème ya basele ya bamba ba 5 grands chanteurs, babon chanteur, yango nde ebotaka bamakelele. Nakobana ya na ya Jacki Mulopwe na oyo ma totravaille nde na studio. Mpo na nga na bavie na nga mpe susu oyo bayembaka badanger, Gibson Butukondolo, ye mpe so grand chanteur, cardinal à chant. Ye tozali mpe na projet kaka na album oyo. Donc ye kutu pur vie na nga de tous les temps, toyembani mpe na disque na plan na nga oyo. Donc ya Jacki Molopwe na ye sikoyo na génération na biso ya Wenge, mpo biso na Wenge, parmi bagrand chanteur lelo, so eza nga sans commentaire, dans le sens que bavie oyo nayembi na bango, na banano na ya Jacki Molopwe. Ah, vie wana ayebisha makasi, vie wana, vie wana, talaka vie, vie wana ya na plan mosusu na studio, osali banini, vie nzembo oyemba boye, ngai naokanisa ndenge nasalela ye plan na nga. Ya Jacki akoya aoyemba ngo na deuxième fois, mais ya Jacki azoyemba ngo na première voix, azoyemba ngo na bamélancolique na bi. Ah, mais ve yo komisanga mélancolique, mais yo oza le roi de mélancolique. Eh, napesi na flatte to na flatte te. So ve ayaki, ngai nayebi ve ndongo ayaki boye, ngai mpe nayaki nayemba na ndenge danger, mais ve alakisi nga kaka ke l'expérience compte. Eh, donc eh, merci na ye ya Jacki, papa Popi. Eh, tika toprofita na bavie ya boye vraiment, nayebi tv chant bogar danse nuance moko play ya kosakana te. Mais si ocompte 5 grands chanteurs yango te. Te, nalobi kaka mabanda na ya Jacki, nabandi nano na ya Jacki. Eh, nabandi na nga na ya Jacki Molopwe, nabandi kaka na ye parce que po soki nalobi natya bavie na nga, bafila basele, bavie na nga basambo ebele, pardon. Mais ya Jacki mpe na bon, na ndenge na biso ya Wenge. Te, nayebi nabi koleka te, nabi koleka te. Nalobi oyo nazwi ntango ozala na ye, so abi batya parmi cinq grands chanteurs lelo na génération na biso ya Wenge, na banda na ya Jacki. Eh, mais so na ndenge ya koyoka, na ndenge nazwi ntango travaille na bato te, natie ya mibale, bavie nanga bazali baFerre Gola, bazali ba AJJ, bazali ya Babindombe, bazali ba Héritier Watanabe. Eh, nabosani su na Héritier Watanabe, Boss Live. Eh. Bon, ye aza na projet te, mais azali nayokaka bankunga na ye, na appréciaka ye. Donc eh, nasantaka ke aza mélancolique, mpo nga nga na na bandenge na nga na jugela bachanteur. Eh, nga fo opesanga nao mawa. Eh, po opesanga nao mawa. Héritier Watanabe, Boss Live, napesi ye bambote esika azali, napesi mpe bave na nga Jésus de nuance, Ferre Gola. Eh, bazali bayembaka danger. Mais apparemment ki leader échange so mwa makambo. Te, même pas, même pas, même pas. Ki leader ochange nga makambo te. Mo teke yo obengi ngai, talaka ngai liboso ya mission na ngai, cameraman zwat, toza awa. Kutuka mpe bandi te. Mpe bandi kutu te. Naye liboso ya mission na ngai mpona respecte yo. Donc ngai leader ekochange ngai te. Ngai nazali mwana ya le roi de la forêt. Déjà nazala déjà leader na Wenge. Eh, naza déjà leader déjà na Wenge, et pourquoi ekochange ngai? Mais basele 10 titres na premier album na yo ebangi so te par rapport à terrain mpe nde ekoma ya moselulu boye. Te, nga nalanda idéologie ya Wenge. Nga na idéologie ya Wenge, jamais soda Wenge akobanda na single. Ezalaka te. Nakotanda otangelo biso obandaka na disque. Eh, so obandi banda na baya Shaki Mulopwe, obandi na ba Ferre Gola, obandi na ba Bill Clinton, obandi na ba baza mo ebele ba ba Didier Lacoste, ba Ndombe, obandi na ba mwa bato ebele nakotanga na génération na biso ya Wenge, baza mo ebele. So tobimisi en dehors ya Wenge, omona ba vie na biso ba Fally Ipupa, DiCaprio, babanda mpe na badisque, baza mo ebele, baza mo ebele, baza mo ebele, baza mo ebele, babanda na badisque. Biso Wenge ezalaka yango wana quoi. Voilà, Basele, osala combien de temps na Wenge yango? Si je me trompe pas, je fais 5 à 6 ans, parce que nga nakota Wenge ba Miel bazali, napesi ye mbote, Miel de son, grand chanteur na biso ya Wenge. Miel de son, ye pa baka bien, Miel de son, grand chanteur, hein. Ah oui. Napesi ye, nakuta ba café rhum hydraulique. Mon pote ayembaka danger, ntsongi ya kosakana te. Nakota sera ba Tadene Montikili, nakota sera ba Arnaqué, nakota série ya ba Eboa Lontin, Eboa, Pavarotti, donc ba chanteur na ya nakota ba série wana, ba Nicodème, comprendre? Donc nakomeli et après nakutani pe na ba massa, donc j'avais fait au moins 5 ans ou 6 ans on a salé kuna na Wenge. Mais na 5 ans 6 ans on a ba ko découvrir un autre Basele na formidable, si je me trompe pas, na formidable place soit pour intervenir qui na nzembo ya Igo Sente, puis na chanson moko titre Kimingai. Mais qu'est-ce qui a fait Basele au quitter ka maison mère Karab? Parce que lobami ebele ya ba mabo ebele bimi wana. Oh, lobami ebele. Nande. Non, lingana ba non raison na vanga loba makambo nga na yo qui par rapport à départ na. Nga na tana ngai kokai kaka, hein. Tana ngai kokai kaka na sala na nga chemin na ngai, nga na yembi na formidable, na yembi na chanson ya Igo Sente, pomba ya batutu abetaka Sente, que bazalaka ye na Thierry Sente. Ye Thierry Sente apesi ligne ya kei, allez Igo Sente ye ya décortiquer yango pe na ba genre na ye. Na pesi bango mambote ba déclarer senso ya Congo ya monene. Na yembi na chanson ya Igo Sente toyembela les boss des boss Dr Ik Malongi. Maboko majorette mtakabaka dollar ata na confinement quoi. Mtakabaka dollar ata na confinement. Na pesi ba mambote na yemba na nzembo na sala vocal ya Urota yokenda nyonso suka lekomanga bololo. Ndunda nyonso naliaka ekoma guya bilolo. Ngai awa distraction na ngai ekoma nango nde souci. Porteur amema saki nga namema pasi ya bolingo. Kizenga tangisa soyi nga natangisa pinzoli. Irene Vamba, Priscilla Malongi, Dona Monique, Claudine Kinwa, Francis Ngonda, Kiki Maya. Donc, première vocal na ngai ezalaki wana. Deuxième vocal na ngai ezalaki na chanson ya les boss. Les boss, les boss. Phénomène Ngama Motema, Massi de Jima Pata, Papa Malamo, Papa Bolingo. Donc, Naïmba. Mama bota ombolo ayebi kobota. Angela nga nzoto eboya kelamba te o. Ata basangisi basi nyonso ya mokili, moto te akokani na ya o. René Makondele, Bertina Foforo, Posatilito John Pepito, Karino Mbolo ya Chite Bajao, Bobombelanga Angele moto asimba te. Donc wana ezalaki deuxième vocal na nga. Troisième vocal na nga naye koyimba na chanson oyo le boss na nga Big Boss ayembaki na maestro Fabricas. Oyo toyembela Roger ya Botombe le boss, donc ndeko ya Selebe Kas, ya maître Selebe Kas, donc eza Selebe Kas toujours sointa ibo. Eza niongo ya nani na defa oyo naboya kofuta Nzambe ye bebe na ngai elengi koleka kutu bomba. Salela ngai bipale, melove kosimba te. Bebe na ngai elengi, bebe na ngai sukali, bebe na ngai sentiment. Donc wana ezalaki troisième vocal na ngai. Et après, bon, tous les chœurs à Wenge na ba générique na mambo tout. Donc yango wana quoi. Mais tozonga na question na biso, kotala déjà baopportunité oyo déjà ozwaki pembeni ya le boss Werrason, le big boss, napesi bambote place azali. Pourquoi oyo décidé kokite maison mère? Parce que raison wana nde bato baa na yango mpenza besoin bayeba. Basele déjà tomomono na attaque champ, mais du coup kaka bo tout le monde basele alongwe maison mère. Bon, eza kaka ndenge okofanda mpe kaka boye, bayebi soki moto moko azalaki ya vie ya daye, eza nango bacirconstance, bacirconstance kaka ya vie. Moni likambo so préparé osalaka bato mabe, esimbaka te. Donc eza makambo mosusu, bolamu bakana yango te. Oyo comprendre nde nazo expliquer yo. Nge esengaki kaka fai nalongwa, napesa mpe bamasa mosusu bachance, bayimba, basala mpe boulot na bango nde mpe biso tosalaki. Elobi kaka te faut ozala na orchestre, il faut soki okumela kumela kumela trop te. Non, nga namona eta na ngai ekoki, nasali mwa carrière na ngai na ndenge ya bien, dans le bon sens, esalama bien. Wana ya Wenge, eza Wenge na biso, ekochange rien, ekochange rien. Eza orchestre na biso ya monene ya mboka oyo tolingaka yango makasi biso tout. Ba bonne chance kaka na bamaso batikali. Nga nasali mwa chemin na nga kaka, c'est tout. Parce que nga na mpenza songisongi na kota mpenza cc naoki ezali mambo ya minerval, nzoba ndo afuta minerval te, ba 12 ekoma oleka 3, yango supporte yango te. Nga vraiment, nga akofuta minerval te. Minerval ya école nini? Nga afuti minerval na ngai yango na sisi chiki na ngai. Minerval epa chef, chef epa chef Papi Kakol, mpo nga bomba te na nga mpenza polele, banda ofuta minerval te pa chef Papi Kakol, yango koma ozwa ba 12 bama ofina. Orchestre eza, orchestre eza ezaka ya mutu te. Orchestre eza ya big boss, le roi de la forêt. Orchestre ezaka ya mutu te. Nga na ya Wenge, orchestre ya mutu te. Nga na ya Wenge, orchestre ya big boss, le roi de la forêt. Ça n'a rien à voir na nango yango nde nakoloba te. Mwa baguerre ekomi ya cc entre yo na ye. Bon, même pas, même pas. Nga mpe na drummer na ngai ti Darius yaka na yaka na nayebi na ngai te, nayebi na nga mambo te. Nga naza nanga mission ya le roi de la forêt, na drummer na ngai et tout, ndeti masa na ngai, drummer na biso ya orchestre. Tuna ye, babi bino bosenga baminerval, bosenga baminerval. Ah, rien. Leader na bino, place autaki na Wenge, faut toloba te, babi azwaki afuta, banda ofuta minerval te. Ya beta na Wenge te, nga natuni ye kaka. Est ce que yo mpo na je ya ofuta minerval? Bamise bafuta mpe minerval mpo bata na podium. Rien. Babi baje badrummer, surtout soki batie au chef, il faut futisaka minerval. Rien, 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 rien. Biso eza gratuit, rien lo te. Tika drummer nanga kende nayebi te, sana nabenga su chef mosusu wana, Giro Bas. Pardon, bwana na chef na biso Axel aya nano. Pardon, pardon, natuna bango. Chef, pardon, yaka nano. Monga abenga bachef nanga na respect. Ok. Chef bassiste ye oyo babeti baplan. Ok. Nabi bofutaka minerval po Bofutisa bamusicien minerval? Non, awa musicien mpo ayemba, minerval eza te. Awa eza kaka cours. Donc c'est-à-dire cours, biso toya bakoko ya Werrason, donc tozozwa cours oyo papa na biso azwa yango wana, cours wana kaka université maison mère, université maison mère, Wenge Musica maison mère, les grands formateurs, koko na nga Werrason. Donc awa biso tozwa kaka cours. A mbongo ezalaka te, a mbongo ezalaka te. Le grand prêtre Werrason afutisa bango même pas minerval na maison mère. Bon, awa tofuta minerval ani? Donc tolanda lokola koko. Merci chef na ngai, merci chef na ngai. Chef na ngai yeyo moto abeti nzembo yanga na JDT Molopo. Chef na ngai, chef na biso ya Axel Solo yeyo, ye ayaki na Cameroun, ayaki kaka mpona plan. Chef, benga chef aya nano, aloba te mwa eloko moko ya ndenge asiki tia. Chef asa balance, to comprendre que chef asa balance parce que Chef na biso ya chef, chef pardon. Mais chef ape na bate ya bacamerounais ya solo. Auti Cameroun. Ah, nayebi si yo jdt akamwa biso mais soliste oyo akobeta kitoko boye danger ndenge nayebi te aza ne auti ne Cameroun. Aza congolais mais auti Cameroun. Aye kaka po atyanga kaka poids. Mais chef, yana makambo moko elekana na bamouvement, bino bachef bofutisa bamusicien minerval trop. So musicien mikolo wana osolola te, olombo te, mpo amata podium ebomaka mpenza genre. Te, eza na problème ya minerval te, mais eza kaka problème ya travail kaka. Soki omérite, okozwa na yo makambo na yo. Eza kaka mérite. Bongisaka mosala, omona kaka makambo nyonso ekende yango bien. Minerval eza te, eza kaka biso nyonso toyekola. Moto ayebi aza te, toyekola, toteka culture congolaise. Voilà, merci beaucoup chef. Oyoka ye na nzembo toyembi na JDT Molopo. Aza mystique. Chef, pardon, excuse. Ke non, pardon. Siko ba chef na ngai ya orchestre bango mo balobi bon. Na beaucoup to présenter bato ebele mpona air. Siko seke toloba basele ba période na travail esele moko kita. Te, nga nakita ndenge ngai asali album formidable, nayembi trois vocal, nayembi tous les chœurs. Ekita ndenge nini? Ekita ndenge nini? Bongo sikoyo makambo ya salaire mpe na Wenge, parce que toyebi, toyoka bamakambo ndenge ebima mpona salaire, bobanda ozwa mpe salaire. Bon, Maison Mère eza grande entreprise, eza palais na nga, nakoloba te soki eza to ezalaka te. Keno tosolola pembe, toyakala besoin éclaircissement. Salaire na musique ya Congo ezalaka te, mais na Maison Mère tozwa na biso la, tozwa biso la régulièrement par mois mpenza. Tozwa biso la, pardon, tozwa la orchestre na biso. Alex, eza orchestre na biso, ya palais na biso te. Parce que ngai soki na bito wana nakokosela bato makambo, ngai nayembaki yogo, yayebi ka frère na bozali na Wenge. Yannick. Ouais, c'est mon frère. Ngam nayemba na orchestre, nayemba bango ebele, nayemba ba Jenny, ba frère na ngai grand chanteur, nayemba ba Dinara, ministre d'ambiance, nayemba ba Parfum d'hiver, ndachubaka ba likolo makasi, nayemba ba basemo ebele awa, nayemba yemba yemba ba Michigan, ba grand chanteur na biso ya Wenge, nayemba bato ebele. Nga moto ayembanga Café Room. Parce que bango tu batikali, nga nayemba bango. Mais alobi ya salaire ebanda ozala te, baka bazwa mbongo kasi oyo bachange de vie mo bosala deux fois. Ye nde azwaka bongo ti, azwaka bongo ya problème na ye te, eza Yannick ti. Yannick nde azwaki mbongo na ye. Siko nga naloba nini? Nga nabi de ma part nazwaka na ngai ya moke emonana, nazwaka na nga, mais na nga nayelaka musique mpona salaire te, nga nayelaka musique mpe te mpona fo nazwa so balare te. Nga nayelaka kaka nasala kaka carrière na nga etu ezala bien. Carrière wana mpe fo ezala na barendement nango mpe. Ah oui, hein, oui, ah oui, ah oui. Oyo asola moto aza na lisolo nasola na le big boss roi de la forêt. Nga na biso kaka salaire na orchestre ezalaka te, mais motu na motu aza na ndenge na ye asololaka. Nga nakosola na prise boye, moto mosusu akosola na prise boye, moto mosusu asoli na prise boye. Est ce que ndenge mpe tovandi na orchestre, ah, elobi te ke ministère tout apusana na nga. Zona exemple na alaki so mosusu trois chanteurs awa et tout et tout sikoyo. Voilà, ba souvenir nini ozogarde ya Wenge Musica Maison Mère? Ouais, Wenge Musica Maison Mère sans problème, sans nini, orchestre esali ngai natiaka kutu Wenge Musica Maison Mère te, parce que Wenge eza na ba deux sens. Wenge eza na ba deux sens. Oui, eza na moto mosusu azali so na longoli Wenge na binga na garda bonne relation na nga na président na nga big boss le roi de la forêt. Naza na bato mosusu mpe na Wenge tozalaki na bango bien, mais so na bi te ke so lobi Wenge, Wenge eza ensemble, bamusicien tout baza ensemble. Nakoloba te bato tout tozali na bango bon souvenir ya malamu. Big boss roi de la forêt ayembisanga banzembo na ye, afulanga tous les baclip, mambo tout ya kosangana te, papa malamu. Et le reste baigosa te, toza na bango bien, ba picorino tobenganaka, tosololaka, basara solo et tout et tout. Eza mpe na bato mosusu dans le vide kaka, bayina kaka dans le vide, bacrée kaka makambo kaka dans le vide. C'est un peu ça quoi. Bon chef Kakol Bousso. Nalobi kaka bongo. Voilà, basele topusana, mais etaki artiste ya musicien, tolandaki kaka grand frère nondo olobaki Ferre Gola abe na mboka ya Congo, soki tozalaki na 5 bons chanteurs, balingi batia à l'aise. Nayebi te na part no soki ozwaki yango ndeni. Bon, natali te quand même ndenge mpe nalobi ti. Nga mpe nalobi na Congo awa, na génération na biso ya Wenge, ya Maison Mère, naotaka Maison Mère, naotaka ni BCBG ni nini, nabi Maison Mère na basien na biso. Natangi na bandi na nga na Jackie, parce que vieux asepelisaka makasi, akomaki ah vieux, nayebisaki na studio, nalobaki na ah vieux, obike na Wenge mama, ah so babi cinq grands chanteurs, obike nga babanda na yo ah. Ah, okamo ndenge nini ebi te, vieux oza mystique, nzembo totravaille lo te, mama na studio yo mazwi casque, oyoki ka phrase ya liboso, mama okoti pan obeti vieux na bacharme moko boye, vozwi ah vieux asepelisinga makasi. Pourquoi vieux alingi nga na balaa? Soki mama naye na balaa mwa banini, nayebisi na bino, vieux nanga asaluka surprise, parce que nayemba na le roi de la forêt, naoyemba suna le roi Saladin, siki nga na kozala nani na prince. Ah oui. C'est un peu ça quoi. Eza nango mabe te. Vieux nanga Ferre Gola koloba na ndenge na ye, vieux nanga Fally po papa koloba le king nazanga mo aloba yango peti botangela nga 5 soki to de nini mo alobaki soki de bon oyo baomérite. Oyo baomérite koleka ye eza vieux nanga Fally Ipupa ti alobaki ti atangi na ye na génération na bato mosusu baleki ndenge mpe Ferre Gola koleka, alobi mpe ndenge mpe nga mpe naleki na nga na TV, nalobi na nga 5 bon na biso na Wenge lelo na bavie na nga ya Jackie mabe kaka. Mutu na mutu na makambo na ye. Voilà, to comprendre yango. Aujourd'hui là, tookende na suka parce qu'il faut répéter makambo ya bafaire ba Stade des Martyrs. Déjà Fally Ipupa le 29 octobre na Stade des Martyrs. Non, ozalaka. Ah, c'est rare mona Wenge aloba oke concert wana. Nga mora bonne musique, naozala ti. Ok, oh, mais Wenge eyino, Wenge elinga boye te po esprit ya 12 etambola makasi. Ba Blaise Bula, ba JB Mpiana, ba Werrason, banani, bango nde Wenge ti. Biso to bafanatike na bango. Concert kutu ya nini ya 4 x 4 tout terrain, nazalaki, bafe bayembi plan osakana te. Le roi d'Afrique bakutana ve mokolo dégâts ya kosakana te. Concert ya émotion, moto akokwea pa bukani asepeli, bafe batondisaki eloko wana. Soki ovi nanga Fally Ipupa obeta, naozala te le 25 décembre kuna, ozala na concert ya Héritier na Martyr. Boya sele oke te. Abeta yapi? Na imika. Na okota yango so eza sérieux, so eza mal batie date normale bo na okota, nakota. Le 29 octobre na le 25 décembre kaka jour ya Fally. Eza na mabe te. Nakobanda nanga mpe basele yo na succès pa Fally, nakobanda mpe basele yo na succès pa Héritier, eza nango mabe te. Ye mana ata nzembo moko ya sele ya disque ne. Nga na fanatique na bango te, nakoyemba nde. Moyoka mpe na disque le eya mpe na marché. Totanazi Serge Kayembe, malade ekotinga na nzoto ya ye ti. Wana ya kala, otobimisa disque. David kaka otiki nga monzemba papa ye ntongo ebokotana papa ye non ya disque na ye, nakoya mpe nayoka na nga kaka de chanson wana neti ya mpe na nga baFally Ipupa, nakoya mpe nakoya mpe nayoka nanga ba chéri finikanga liputa mama mosusu te, nakolinga kaka yo e ata baoyo baleki yo na bote. Nakoya mpe nayoki na nga tout comme mpe nakoya mpe concert ya Goga moto na tembe na ye mpe ba ah, wili ah, etoka nasengi pardon kosala bongo te, bongo te yaya, bongo te, bongongo bongo te, nanana koko pontieke yaya. Nakoya mpe nayebike nzembo wana, le boss Eric Bantu Palace alela nzembo wana. Nakoya nanga mpe nayoki etu etu ndenge après wana so disque nanga mpe ebimi nga pata badécembre wana naye mpe ka Martyr. Ah bon? Eza ya biso ya mboka, stade na biso ya mboka. Bamosusu babanga yango. Nga nabanga nanga eloko te. Tala na longo Wenge mpona sala carrière solo epi combien de ebele papa na Wenge ti lelo abanga olongo ya Wenge. Voilà. Quand est-ce que sortie officielle, il y a détermination? Dans détermination, il m'a le 30 novembre, sauf imprévu. Il m'a le 30 novembre. Dans la plateforme et tout. Et dans la clip et tout et tout. Tout. Donc, base là, on a profité, après ça s'appelle numéro, il y a contact déjà plus 243 89 63 00 187 plus 200 43 89 63 00 187. Donc so babengi tout bango tout. Bakoyamba nga moko e boluki nga na page na nga officielle, page na nga Facebook officielle, obetika Arnold Basele, bomona ngai bainfo na nga to ezalaka wana. Donc nazo répéter a mpe na espace Bato Palace, bato to balingaka ngai fo bayamesana na siège oyo eza na Mangembo, église Mangembo, Bandal Molar na église Mangembo, okoti osala okokende rond point Liputa, juste na avenue nango mpe eza avenue Mangembo numéro 72. Naza awa le jeudi prochain, nakozala na staff Bingama pepe na barbecue mo eza wana, bainvite nga mpe nakozala wana. Ezala répétition show, boya mpe bocomprendre. Nalingi mingimingi bato fo bamisanaka koya kotala nga mingi na barépétition. Esalaka mwa bien mpo artiste basouteniraka ye ka te na maloba, ka te na banini. Donc fo kotyanga po le problème eke bien, le problème eza vraiment soutien kaka. Mais par rapport à baproducteur, toyebi baproducteur mpe bakoma genre, est ce qu'on a producteur azoproduire détermination? Ouais, pour l'instant naza na bamanager na ngai et tout et tout. Bazali bamanager na ngai, baza pas de problème. Oyo aza na mposa produire ngai, abengi kaka na numéro oyo, tosololi. Nde ezalaka, azalaka azalaka baproducteur mosusu bazoya, tosola. Mais ndenge na olingela plan na ngai ebimela, ezotambola mabongo te quoi. Mais soki orespecte bato wana, ngai orespecte nga mpe na respecte, tosali bafaire ozwi le produit na ngai ebimi nango. Mais eza na basurprise, eza bafe na ngai Alcamprone mpe akobeta na album na ngai, bagipson Butukondolo. Soki ngai atiaka kaka basauf imprévu, mais baza bave oyo basire nga, tokoyemba na bango quoi. Voilà, merci beaucoup Basele. Tokomi na biso na suka déjà. Badédicace, message noko lancer na bato tu batali oyo na baoyo balingaka. Ouais, na banano na badédicace na ngai, napesi bambote na ngai na les boss Rami Amisi et les boss Dédé Mopasa, mot de passe. Ye nayembeli mama na chambre oyo akosangana te, le boss Dédé Mopasa. Ye nayembeli ba baposana ekoma otambola nga partout na motema, bafotura basusi eleki ebele. Mon amour Dede Mopasa, na parking batiaka pile po ezwa charge, bapesaka jeton avant ozolakisa cabine ya bolingo pesinga, comprendre. Donc nayembeli le boss Dede Mopasa, mot de passe, nta mbongo honorable moko asolaka bien ya kosangana te. Napesi bambote na ngai lisusu na maître Ik Polusi Eka, moto mayele na biso ya Congo, maître Dodo Ndondo ya mama Ange. Napesi bambote na ngai na maître Tani Diaka, maître Tani Diaka ozolanda ngai, ve na ngai ya palais, docteur Ig Malongi ya les chanceliers, tous les chanceliers, Madonna Monica azolanda ngai, champion Wadol, champion Wadol azolanda ngai, napesi yo bambote esika boza. Filemon Mobutu, ve na ngai azolanda ngai, Filemon Mobutu, napesi bambote na ngai na bastaff na ngai, baya Willi Pincel bazolanda ngai, ba Serge Mobiala bazolanda ngai. Napesi bambote na ngai na site ofa 4 azolanda ngai direct ya States. Napesi bambote na ngai na Jean-Paul Elese, le millionnaire, grand frère propre, motema ya Matete Bokongoni ya ma grande sœur. Napesi mbote po Alex, émission na etalamaka, fo na profite. Napesi mpe Eric Bato Palace azolanda ngai, napesi bato tout. En tout cas place oyo eza place moko ya bien, naobengisa mpe bacadre bwaka mingi awa na Bato Palace, eza na Bandal Molar, juste na avenue Mangembo numéro 72. Ah, place eza, olingi opema na mwa mare na kuzu ezali, olingi obaye mwa jus na mare, lisolo bali bayoka te ezali. Donc makambo to eza, tomesana mingi awa quoi. Donc bafanatique na ngai to bosoutenir ngai, bosoutenir ngai, bozalaka détermination, botyanga poids, nayebi ke makambo tu eko ekoleka dans le bien, dans les bons. C'est un peu ça quoi, Alex Ngando. Voilà, merci beaucoup Arnold Bassede. Yenda azalaki pena invité boki nde tosololi na ye l'artiste Asnelek azo répéter na Bantou Palace na avenue Mangemo numéro 72. Boya vraiment bo soutenir artiste parce que aza pe na talent na ba vieux pena bosololaka bien numéro ya Basele eza wana. Yanga pe eza affiché soki oyoki bien te okomeli nga okozwa numéro ya artiste. Merci na le Viking Vizo azalaki derrière la caméra. Wasalika Alex Ngandu na Arnold Basele tokota vraiment na bandako na bino. Alandaka yo fort masa nanga de kiwaka bazaka mingi na Dede Sompa ba JMB ke color sans oublier Blaise Wifi mon CG bazolanda ngai bagabana basele bazolanda ngai bango tu donc nayebi ke détermination ntango ebima bo comprendre makambo eza. Voilà, merci infiniment Maman Fi, Maman Masolo, ya Papa Odas Milandou, Patrick Trifazé, courant ya Chine, Gombe na Gombe, 32 ans de pouvoir. Un grand merci à toi, Merveille Mapanga, la Mapangalos, le buteur de la prolongation, autrement dit les consolateurs. Merci infiniment Olivier Nzingit, les pauvres de la ville, toujours à la recherche du trésor. Namoni Bongo, l'ingénieur Dominique, Alain dans la 4 à Luanda, Nancy Dumba, la reine de plus 33, Nathalie Ramazani, Maman Amaela Onya Motema, président William Ikona, Henri Bakou, na 4 à Californie, Julien Ngandou, les grands, vous êtes tellement nombreux. Ah, namoni nani, nani nabosani. Ah, boleki tellement belé, pardon. Boso la paix bien te mikolo. Mon vieux Gilal Lusinzu, papa na Gilana na kati ya Cape Town, na peso ba mbote belé. On se retrouve à la prochaine. Bye.